Alcas Production TV. Aleka Silembo, mama na ngaye, Aleka Silembo, Alcas TV, hein? Aleka Silembo Production. Balobi deux fois pour s'abonner massivement. Alcas Production TV avec Alain Kassilembo, les grands producteurs, les grands mayas. Suivez toujours. Les chaînes ils ont matissé, ils ont multiplié, ils ont donné un international. Alain Kassilembo, South Africa. Alain Kassilembo. Alain Kassilembo, South Africa. Alcas Production, Alain Kassilembo. Alain Kassilembo, South Africa. Alain Kassilembo. Plein de larmes, mon âme enflammée. Alcas Production. Alcas Production, Alain Kassilembo. Alcas Production TV. Alors abonnez-vous sur Alcas TV pour toutes vos informations. Hein? Ce bobo landa, maramonion sur la nouvelle, il y a juste d'été, vous s'abonner dans Alcas TV. Alcas TV. Balobi, restez branchés sur Alcas TV. Alain Kassilembo. Veut dire pour la news surtout, Kalamingité. Quelque chose se prépare. Balobi, Kokodio, Kotongo, Zotana, Kalamingite. Balobi, bientôt 5h30 avec votre artiste, Kabose Boulembi, national numéro 1. Merci fidèle internaute de Alcas Production, Bozan Dabiso partout, Bozan Angola, na Paris, na Luanda, na Canada précisément. Ici, Alain Kassilembo, Azola Dabiso, na Bayar Sen Ilodi, Diewa Sola Motema, Mama Solange, Sima Host, Bozan na Canada, na Bolanda Dabiso. Fidèle internaute, merci encore na fidélité na bino na site oyo to yambela la bino musala kitoko to yambela bino bato ya malonga oyo basala kombo oyo bazalaka wana pour servir bino na baposa na bino. Lelo avec tout honneur je reçois pour vous Arnaud Ngouma. Arnaud Ngouma, lui c'est un maître spirituel, donc il est traitera ming masola spiritualité. Mais il aurait été biso to yambela bino ye a lelo pour asali rage aussi baba musicien a na ki nazo sa maramba danger ya rosaranate. Arnaud Ngouma, pour vos informations, pour votre information, aza de te benga bango fumu akambara plus de 68 villages na Bas-Congo. Mais lelo to ça na honneur ya osola na ye to na quelques questions au bino so boza ngo bosenga. Boni. Malam papa. Oko se présenter nano bien na batno so ba Orlando onga lobité au baxela bango. Bon, ngana binga na kombo ya Arnaud di Mwanda Alliance Arnaud di Ngouma. Donc naza mona ba Congo na butamina pardon mona ba Congo tu ba changer ja ba Congo za su ba Congo central. Donc na mona Congo central ni grandi à Matadi. Mais naza chef coutumier en même temps naza maître ya métaphysique, c'est ça qui est l'oubli qui est spiritualité. Métaphysique, naza chef et spiritualité, il y a chef coutumier à partir de Bas-Congo, na parna Congo central précisément dans le village territoire il y a Sekebanza groupement Lutalambeko. Donc naza mukunzi a plus de 68 villages. On a même tapé naza maître ya métaphysique. Donc métaphysique nguluba ke spiritualité. Donc o zangi kat na yo. Ok, les autres ont profité peut-être de la spiritualité et décortiquer bien sûr moi spiritualité, mais cause à moi moulaïté, qu'est-ce que la spiritualité c'est là où mettre en notre ngouma. Bon, spiritualité eza eloko oyo mutu nyonso abota makana premièrement, mutu nyonso abota makana spiritualité na nzoto. Dusango yo bota minzambe ya boti yo oyena mukili mutu nyonso abota na spiritualité, mais tango biso tozala kaboy, tango yo kuma na mukili bimi, to ya ko bebisa eloko wana. Yango to binge musu watu baza to bingi to baka nini. Mayi lo to bota malango be wango ni sagesse. E bota malamu mutu nyonso. Mais tant to koma mikolo, tant to ya ko sangsama ka mususu biloko mukito muna nyonso to ya ko bungisa ngo. Mais normalement eza utile et pas mutu. On ba kata ato amayele to intellectualité mais ozana sagesse. Eza utile. Moi mutu akuvivre pe bien na mukina papa bato mususu. De spiritualité nge loba ka te mutu nga sala ngo faut za la ka sorcellerie, faut za la ndoki, faut za la non te. Non. Spiritualité za ba genre belé.
o nzambe akiti na mokili. Spiritualité bato mususu ba ngunza, bato mususu baza ba pasteur, bato mususu baza banganga, bato mususu donc eza ba domaine ebele ko mutu akoza la spiritualité, ba bengi chef spiritualité. Mais chef spiritualité tant oza chef spiritualité, il faut oza la mutu oyo ozo kamba bato ebele, oza chef spiritualité bato ebele. Oza la okendaka kuna mais yo za chef spiritualité te. La spiritualité eza eloko oyo ezo signifier que mutu oyo azo pesa sagesse oyo ezangi pa mutu mais azo kota ngo pa mutu pe ekuma pa na yepa comme chef spiritualité. Donc ça normalement on a bien ça que na spiritualité na yo so mutu aza na moi problème. Oko aider lokola problème lokola nini poto edomisa déjà ko on a kino musika mutu ana sida penda aza na posa o longole sida. Mboto wana des sortes ya sida. Mukito saka mamibali, mais toi na nzambe toi na satan. Alors na mukito ya kama mamibali mibali. Ela satan sida mususu ekota na satanique. Mais yana sida mususu eza nzambe apinira yo ozalaka bongo. Alors ceux o ekota na satanique mutu alatisa yo na kolongola. Mais o ekota na bonzambe, nzambe moko apesa punition po eloko nzambe mutu nzambe atie mutu mukila kolongola mutu quel que soit. Mais o satan chaka. Mutu afasite pe kusana nini kolongola ngo. Vous comprenez, mutu ana sida o batiaki bandoki bakoti na kata nzoto e olongo. Mais mutu azwaki yango na rapport na ye, azwaki nzambe apiniki par rapport mabe bando sana na kolongo lango te. Soki na taliza bongo na kotika okende o induka mutu mususu asa eloma mola parce que ngana ko sala ngo te na niveau nga ngana ko sala ngo te. Vous comprenez? Mais ceux qui ezaki bandoki bakoti saki eloko wana batiaki na kata nzoto na ko sala tous les moyens na sala nini na dégager le qu'on a payé kolongo pour na biki za sorcellerie. Mais na landa ka une émission moko lobi pe ozala pe ndoki kindoki nosko za ndenge bon tout ça pe kana des sortes ya kindoki musu ya kolia batu mais kindoki musu pe ya kobatela famille. Qu'est-ce qu'on comprend? Premièrement na ndoki mais ceux qui pe na lobi ke na ndoki te na ko ça suppose la chef coutumier faut za la sorcier. Toi na biloko ba bengi o toza na ba village o za ba arc antique na biso za ba bino mbinga bikeko o za biso ya kala wana elobaka na basa ba meto elobaka o ba koko ba tika kala ba bikeza doctrine ya famille na bino donc il faut botika nango tokoza bilanga moko ya café o za na ba arc antique wana te ba arc antique na biso ya bilanga café ka ya pamba donc café wana ekufaka te descendre bato ba ya kokuta ngo. Vous comprenez? Yango wana ndetango tozo benga ke eloko na balobiki ngana za ndoki nazo kamba famille nazo kamba 68 villages faut za la succès tout ça société oui ko pumba pe na butu na pumba ka mais Jacques ta ko pumba bato ya kolia bato. Vous comprenez? Na pumba na butu mais Jacques ta ko pumba ya kolia bato na minute onaza aba no village na biso za musika okitiba Kongo matadi ok oleki ba yombe bakinza oke ni manzela boma kuna okoti kuna bakati okei lola minute naza soki problème eza na komona ngona bandoto na komona ba signe extra madona ndenge ya physiquement komona ngabo na vandi mais na sali voyage astral ya solo wana na sali voyage astral na keli obino obengi voyage astral na sali voyage moko boy na kei. On se comprend mais ce que voyage astral ya spiritualité ya occulte de science na oya bukoko eza différent ya bukoko na kotika la te parce que na kozonga mais astral oyo eza ke ya spiritualité oyo eza ba bokirte okokende pe otikali pe yango mona bato musu bakufa na kata ba douche akisali voyage astral atika na kata douche akufi. Maître Don Nguma lelo toza na témoignage na makasi na Congo awa ba musicien baza na succès. Bon, ba musicien moko za na succès o beta mikolo makasi bino boza na poto pe kuna je pense que na minute boyebi banzembo o ezo beta wa donc eza moko zo simba ba musicien ou ozo pesa ba guérison procédure za nini po simba net ba musicien banzembo zo beta to pona o guérir ba na maladie na bango to pesa ba solution. Po dernièrement na za na mutu moko aza na poto ayebisa ngai que lelo azana porte-monnaie magique yo mto sayela ki yebisa biso na procédure nini o esala ka yo o pesa mutu solution na likambo azana ngo bosenga mbo pour ko pesa mutu solution il faut uzala prêtre il faut uzala mutu za kokoka oza juste tango oza juste oza prêtre oza bien na mambo nyonso oza na discret oza mutu oza ke otambusa makambo na bosolo okuzwa oyo bando zanga na kata nzoto no pe okuzwa yango. Bon, bato mokili bakoma ndenge nini yazo luka iloko pona sentiment nzoka luka iloko pona sentiment te nga pona koma boye tala age na nga mona 88
lelo na age na age nini patience nini nazala nango nakoma boye baetape nini mpe na sisi mpe kaka koluka te nde makambo na age nini tosisana question na tosisa question bongo tokokoma kuna pardon s'il te plaît ozo comprendre alors ntango nga nazala patience ya koluka makambo nga nazalaki nango na respecta nazala juste nazala clair na respecta banorme oyo ezaki nakokosala yango te nasala makambo nakosala yango te nde siko lelo mpe nakoma exemple bato babenganga mpe expert mobenganga maître parce que nazalaki respect bato mosusu baza aya pa na ngai allo maître soit maître na yo luka pa na naza naposaka na pela naposaka na lia ndeko na nga wana non c'est pas bien neso zo comprendre nga eza bien te yo yeka mbala moko te fana luka ye fana lia ye non eza bien te banda tango yo pa na nga okobisanga maître comment to kosala nini na ko faire expliquer yo mais nga peta na moni ke yo comprendre na yo te carrément na ko yamba ote soit na ko sala nkomo ko boyo comprendre ngo mona kaka mabe to pesa ka biloko wana eza na moto a juste soki pe oye ya bato mususu pe j'espère oyebi na ba émission mususu na salaki omona bato mususu pe babengaka na bango juste na explique ka bango so aposo ko lukate na explique bango surtout bato Afrique du Sud bango babenga na explique bango na boyaka na salaka na ngai iti soki ke moto akomona na partout pour ça ba commentaire na bino amoni ke na sala mabe soit na sala mutu moko mabe amoni ke atali émission akomelanga na se wana acha qui n'a pas mutu mabe ayebi ngai très bien et a commenter au sala musala te azwa a commenter na se wana en États-Unis bat balanda biso émission pe eza très suivi oui ceux qui n'étaient pas balanda biso ça la bien a komelanga na se batiko démentir ko na Facebook naza pirater soko bimisi Arnaud Nguma c'est vrai ba nguma baza belé mais Arnaud Nguma naza kanga moko on comprend ba nguma baza belé mais Arnaud Nguma eza moko parce que ça nom de la famille te bato muso ya ba nom de la famille mais naza kanga moko naza exemple reconnu na miso bato mais so bet na Facebook ba Arnaud Nguma ko mona ba kia ba photo na ngai biloko belé pirate komi même na mambo na bino on se comprendre mais o ayebi ngai j'espère soka moni ngala ba émission atala ka chapeau oyo na émission ni on s'atala chapeau atala kana biloko oyo mibale na eloko na lati na moboko a comprendre que mutu oyo za atala ta bilama muso na te lamba oyo te mais comprendre ngana biloko parce que pirate nanga ekomi trop ba komo ko pirater bato mususu bato sala bango ba émission so tali ba émission musu na sala ba pesa numéro na ngai te na sali émission mais na suka na ba te numéro mutu mususu mabe subotali mamonyo swana ezala alors tango bozo pirater déjà mutu c'est déjà faux nga pe na nzambe te naza suki mutu moko te ndeni pe naza te ke mutu nyoso kifuna sala eka mabe to non to sambela ka pe tu aka temps na landa mise moko na télé batuna ye question abi yo po sambela bi oui nga pe na sambela ka o sambela ndengini abi oh nganga kutu ake ngana ke luka kispa nganga zebisa na tuni nganga est-ce que bakambo na sali eko simba bi c'est total na nzambe de ce que biso soto mukiri to sambela ka nzambe parce que nzambe azaka moko oso comprendre le spiritualité ezaka ka juste so ozaka juste sili zala na ba norme esingi faut za la père spirituel zala ba norme za la spiritualité no peut marcher bien parce que so ozo marcher bien te ba esprit pe na nzoto ba ngata nzoto ba nimira na bango bato souté ba ndimino souté ba kozala souté kwa biso to ba deux départements ba kolomi balé koto za na bokoko koto to za na ba makambo susu donc toza différent na ba makambo o biso to salaka alors tant na makambo na ba norme ya ko ligne makambo wana il faut nazala juste alors ce qui nazala juste c'est na ko évoluer te de fois ba na évoluer il faut nazala juste makambo nyonso na ko sala faut nazala na vérité ko expliquer mutu ce que lobi boy et lobi boy c'est lobi boy et lobi boy c'est lobi boy te tika parce que c'est pas bien les lots au moins na ba net na bino batumso binga mdo allo ngana lingika boye basali boye esili azwi mbongo pesi mutu bato mbongo mutu azwi aliango mutu apoto poto za sundingi za rakalate c'est ça poto kuma aventure ba comme belé poto ata biso tumso balanda ba émission musupe awa bazo ba émission batala ka Angola bato Afrique batala mutu azwi mbongo na passe siko yo kozwa mbongo wana otie oliango lumina tongo so musalango au sala enseignement musalango pona nini falo tika il faut l'enseignement pour to sala plutôt ndango poto aider bato nzambe pe amayela azo bate acha satan na utilité na ina mukile webi ke yo banda oya na mukile okuta komba satan oui banda obota mokuta komba Jesus na komba satan ta yo moko banda nzamba sala mukile na panza mukile na ete
Nante. Esa panza ma awote to yoka ote na teseka suki guerre nini wana nzamba panza mokili na déjà. Est-ce que Satan zalaka la ta wana? Jamais. Azalate siko la minute nde toza bo singo comprendre que histoire ya Nzambe na Satan tanga histoire ya Job. On comprendre que Nzambe na Satan bazala bango kaka mutu moko. Nzamba azali kolo azaka pe na se. Mais Satan azo circuler na biso na mokili. On se comprend. Est-ce que banda Satan bano sala ba ne mabe? Banda bano Satan bano sala Satan bano sala bana Nzambe mabe. Est-ce que Nzambe pe atala ka ekaka boye asala biso mabe? C'est que tika ya bi tilté na ye nini azana ngona mokili oyo. On se comprend. Alors, yango tango pe yanga ba témoignage ebungaka ngate na landa. Témoignage ebungaka un mususu yo sala nini Hollande. On comprend tant que yo landi témoignage et osala bien par rapport tant que yo tunanga ba question au lookingai to solo les ala bien. Ce témoignage ezati to sala nini. C'est ça. C'est ça na utilité te to sala mambwana do ilo kana kosinga na ata yo na vie ya muntu. Tango banija ko simba $100,000 $50,000 faut que ta spiritualité. C'est vrai ça. Si, il faut on conseille bato ba kota te bana ba mbongo wana. Bon, bato ba kantakata to lobi science chrétienne. So bika science chrétienne. Et comme bizarre na miso bato. Mais so lobika ke mais spiritualité na on a katio te mettre. Est-ce que spiritualité nde yo ida bato? Ba ils en avaient inconvénient te? Non, tout ça ba na biso spiritualité Satan ezali en Nzambe ezali. Il y a eu un inconvénient te. Bon. Eloko nyonso ata Nzambe sozo likisa mambo bien te ezaka na inconvénient et Nzambe kutupaza na bato binga ngubani bintu binga ngubani to binga ngo Nzambe kutana sambe to te to ruba nini to ruba nini ba condition Nzambe paza ba condition faut za la juste faut za la mutu eloko nyonso za na condition nango ya ba respecter te frapper yo. Vous comprenez? Et là, comme ça, il y a condition. Ça, il y a la condition. Nzambe paye. Il y a la condition. Mais ça t'arrive paye au sur la peine mutumo akufa kala okutana na. Bon, ceux qui bon, au moins bateau sur là, on a un cimetière, autre qui mutumo sur la mutumo akufa, il y a révélé sur la naï, mutumo azangeli place Nzambe a permettre tana ye kufa te bato mukili balingi ya kufa azana sia mukili azakana mukili tepa le temps ye akufi na noté nga na permettre pena solana sona komona ko comprendre ki mutu akufa solana bango oui bomona na ande to komona ko comprendre ki mutu na biso te yo bino boye ba bango na basini tu ba bango na basini omoni zwaka ta na Gombe cimetière za ba wiza na balabala za Gombe na 30 juin ouais ba soki place wana soki salaka tamoko bazala libanda ya cimetière zaka ba 12 heures juste ko comprendre makambo moko elikaka wana yo comprendre makambo ni yo ka ba solo moko ba odeng moko bo comprendre ba odego za clarté mais dépasser à heure wana ezango normalement mutu azo vivre na mokili 12h30 12h juste ko yamba téléphone te 0h juste 0h30 ko yamba téléphone te. C'est vrai ça? Oui. Parce que Erwana, communication, tout ça, la communication à Bandoki. Raisonner moutana potata yomoko. Tout ça quand même sous ban invertita ya vol. Moutana pot mais yosa awezo sulana. Moutana pot comment ko soane mouto na vidéo communication nango likaka mingi ba Erwana. Alors tango zana ba ligne makamona air tout. Yozo perdre skoyo na énergie et spiritualité. Izaka kwa tuzana na sala loko moko bona perdre loko moko de so yoke ngazala nga normal yo mundu zanga normal mais na perdre loko moko bo funa pima na lala nazala nazala bien ba wana muto ko ba téléphone tango batu musumo na ndo bengena ba zeko yako yamba ka téléphone te yamba tumsote akanga ina nga téléphone parce que ana connaissance wana na mutu na ye ayebi yango ozo comprendre mutu ba normal wana normalement mutu azo vivre na mokili 18h30 mutu porte ko za ko fonga mate porte fois kanga porte il faut finir ka bloko bazaka ba mai ba bouchon il faut kanga parce que esprit wana esprit de mort etambolaka chaque 18 ans ndako par ndako c'est vrai ouais etambolaka ndako ce que kuti yo exemple ndako ekuta kina inconvénient mabe ekotombola mutu mo akufa kina mbiscade mais ça kina tongo awa e fie avec a piquer crise ya kei parce que esprit ya moto mo pipe mai ya likolo na ya mabele mais on va esprit ndingo moni pe 4 coins ya ndako ozo comprendre ba esprit la tango ba yaka yango mona ba esprit mususu ya soki ya sali loko mabete ochaki lutu awa obandi ko luka lutu ngo ko mona ngosu moko boya ko luka place ko luka la lutu izawa na moni lutu ozo mona
nini sala bon ba esprit na bango bayaka oluki mbongo mbongo so luka mbongo ebungi ya libela ikei me nana mwana te nga mona tie mbongo nanga me koma mbongo na fo ebunga ba esprit wana akoki liwa te akoki kozwa yo te mais akipika quelque chose wasala nini akinango ba esprit wana bakiaka bongo. Mais est-ce qu'on peut se prévenir babiloko wana ekomela yo te 12h 18h 0h ouais ma téléphone te 18h okozwa ndako na yo okangisi dépasser 18h40 c'est pas au fumula no pas parce que esprit wana wana leka asalaka 30 minutes et pas montant akota katanda ko 30 minutes yango mona bandako mozalaka butu bozalaki na bino bien mwasi na mpepe kote bino na ndako bondo swana dans les vidéos bandi ba mpepe wana so ekoti ekota 18 ekota ka petit oui ekota ka bandako ba 18h et mutola alors apimaka akotaka mususu pe akoti avandi mokinda ko na mino komi malheureuse beaucoup bato passe bon mo comprendre aux akina ba faire ozalaki bien mais okiti mingi surtout ekota na ba pharmacie ekota na ba boutique ya ba minene yango mo tant to moni ba libanais ana temps ya kosambela o te pona bango basambela ka bakanga magasin non libanais yango mona ka libanais akoya kate ba West Africain ba wara bazaka na ba mbongo parce que ba yebi ko respecter nana bango spiritualité na bango ere boye il faut alamuka asambela ere boye il faut kanga magasin na e asambela siko biso to na biloko na te biso biloko na te biso nyoso na Congo to na ba église ata million Congo Nigeria. Maître, avant de continuer la démonstration, on est bien dans la mission qu'on va avoir trop dans la musique. La musique pas un succès ma case, besoin de relation. Mission. Bien affilé. La relation a été naïve peut-être. Et bon avoir un rebond. On va à notre goût aller là on a pas concert. C'est vrai ça. Si. La relation a été. Merci beaucoup. Maître, c'est quoi au moins message na batuno so bazana ba problème au balandi biso bazana pour ba solution. Au gros décortiquer na bango nyonso ba maladie to ba problème nini oyo traitaka na batuno so balandi biso au bazana pour so contacter avant to kota na démonstration. Fidèle téléspectateur, maître ngoma to kamona bongo te pour sentir que ça muta makambo na oya lobby a osala mo eloko moko boye awa pour bino tout bo confirmer venda que asala rende musala. Asala rapenda musala asimbi ba musicien belé ya Congo atetara bato belé tout ça ba témoignage mais lelo bino nyonso yemo na munoro na ye bo Holanda aza capable ya osala nini mo nga kosala pona ko traiter na muntu foza kana problème ya spiritualité tango yo kweli ozaka na justement problème ezana na nzoto no ezala problème spiritualité ba demo bakanga o basala boso mais ce que ça makambo ezana ngo juste te ya makambo ezana ngo sutina te ko benga ngai te pe batu musu bakanisaka tango monika biso tana ba solution nyonso ya vie ngana komi na nzambe de ce solution nyonso ngana opesa ngo donc faut tango yo zo benganga il faut za na problème na yo o za normal pe tango zo benganga il faut yeba na ba question muso ko tunga ngai tango moni ko za prêt na makambo na te ko benganga te po tunga ngai faut za la o za prêt o za juste o benga ke maintenant na posa boy to ko maintenant ba niveau mususu pe bona po numéro mususu to bosa na ka juni mustango yo nga o benganga allo eza nani e komi problème po ngana ko registre numéro na yo te tango so ko benga registre numéro na yo te alors titango yo linga o benga bongo il faut que binga na makambo oza na juste makambo eza problème écouter na niveau spiritualité écouter na démonique ndi yango ngana salaka pour makambo seta mbongo wana tango zo binga nga il faut oza na patience na mutema ya ko patienter ke nangina zwa eloko ngana nazwa il faut que ba koma yo kozwila ngo koma na ko expliquer yo pour mbongo eza mystique mbongo mwasi eza eloko moko ya sacrifice moko eza ka somo so bano expliquer ngo sikoto ko mati 20h eza ke eloko moko eza somo donc o nyoso ko ya pananga azana na posa ya ko benga nga ya ko contacter nga ako benga numéro nanga mais na lingi ba buzo bate tango lingo benga nga benga na makambo yo bengeni ngai ko benga te bana ko yebisa nga ke hotel atambola na kenda kisinti na kenda soki mbete na kenda soko benga bongo yo un queen flamme mokile na ko benga yo tango benga bongo na kati nanga téléphone esili oso comprendre de loko na yebisa bango o nyonso azana posa na ngai ayeba koma kosula na ngai ayeba ke problème nyonso na il faut azana niveau spiritualité so mon ka problème eza satanique
eza pardon eza nango nzambe moto apinira yo mo comprendre kosala mabe nzambe apesa bambongo ebele mais oliango na désordre to gaspillage siko lelo ngo bazongisela nzambe apinir yo déjà soki oza posai mosusu baprière biloko moya mike natindelo biloko moko opesa nanga eloko te opesanga mpe mbongo mpe te po spiritualité edépendaka na mbongo te mais dépendaka sikoyo na façon sacrifice ya kosomba biloko comprendre sacrifice wana te yongo loba wana comprendre sacrifice osomba biloko na yo basaleli yo mosala soki moluka boye soki omoni place oke moto akomosenga o quelque chose c'est faux akosenga o quelque chose ndenge nini akosenga o quelque chose te basengi nango quelque chose te nyonso dépendaka fo tosomba biloko basaleli yo mosala ya de sacrifice eloko kana kosenga na bino moko soki kaka oke place basengi yo ngombe eza déjà mutu ngombe eza sorti ya mutu ntaba pe so basengi yo meme soso okukopesa parce que bato balobaka so basengi soso pembe na nini bona bote eza kinduki non ce n'est pas la sorcellerie mais loko eza mabe makasi eza ngombe ntaba eza mutu tant yo bogorger déjà izo kanzanga na chaque déjà pona mutu moko papa leki na bino moko papa osate boya kokufa on comprendre donc na basansi ya bongo. Ok, merci. Si vous avez tembe sur tembe pour la Saint Thomas, oyo bondi marate, lelo mettre ngoma, awase la bino elo moko pour alaksa bino ke musala nyoso oye la ye azana capacité à traiter en bonne forme ndenge yo moko lingeli. Donc il y a ça on a pour na ba passe na biso ba problème na bino nyonso bozana ngo mettre don nguma za wana maga boy na ekoloba loba mingi na émission oyo me ba musicien ba osala succès na minto na kino ba bo araye boye bise mettre Arnaud nguma nde makam fidèle téléspectateur nde na yebisa bino système a tembeli sur le cola liso bino bondi marate mettre nguma a osala biso moi eloro moko boye pona bino nyonso bozana ba problème po bondi magaza facilité ya kopesa bino o nyonso bozana ngo bosenga mettre ngoma osala quelque chose sikoyo je pense que to pesi moi minute so landa donc ça ngo tricage te émission oyo les émissions ya polele vérité sans tricage mettre ngoma osala biso mo eloro moko po bino nyonso bo sentir que partout bozali oza musika oza na Angola oza na Luanda oza na États-Unis oza na Bangkok oza na Boston oza wapi mettre ngoma ela pour nous satisfaire bino mettre to kota ce qu'on a série de démonstration so mutu tsanga bandango il faut autobengi lumière faut izala kopela so lumière za kopela te c'est que eloko nyonso isa nini e ko marcher te donc faut lumière za isa na biso normal toujours la raté bouger za utile na vie ya mutu bougie. Bomoni mettre appelé si bougie bomoni tozana elo moko ezana ezalo kwa cercueil cameraman soko ozwa déjà image voilà bien non so bozolanda donc poussana ko et donc système a tembe likola tembe kaka toujours ndenge ezala kaka donc bozomona donc eza tricage te vérité sans tricage donc nde bozomona mettre ngoma toujours en action donc azana ba concentration ngala zawa so mamango l'équipe bien te bon mona pe l'équipe bien te mais total suka et ozala ndenge nini ah déjà fidèle téléspectateur bon mon ah tout le monde ba héros ah tout ça ba héros hein ah tout ça ba héros bon mon apenda ba héros ah wa nzambe to moni biso nyonso donc mbali boso na vie na ngana mona o na moni mettre ngoma siko ba mbongo to utia wa to to mona ezale wa pe brique ba 500 €. Oui tu vois euti bisika bino molinga kaka euta bambungu euta mambo euta bino molinga kaka bomona posa no ezalaki yango na omona tango yo moni
otuna so euti wapi euti place eutaka mbongo eutaka banque mondiale mbongo eutaka banque centrale donc ba banque babombaka euro ba banque babomba nga na spiritualité nga na salaka eza na deux façons donc nga mingi soko grandeur na nga naza na ko bimisa livre sterling na ko bimisa euro dollar mbongo na ngesu mbongo wana siko ko bimisa c'est bien bon ko pesa ngo siko mutu so mutu za bosenga ya mbongo oza na bosenga ya mbongo oza na ko signer pour ça ko signer pacte na yo pour ça ko gagner o gagner na yo loka bino binga loka développer o gagner ngo o respecter ba norme tato ki na pas développer to respecter ba norme o pesi identité na yo o pesi faut ça diplômé faut ça la boye faut ça la passeport a pesa ka bongo il faut ça na ba norme e singili ki ngana ndima na to ça c'est pas n'importe qui na ko benga wana o bengi nga pona pesa non na ko bude pe mutu sa benga na biso ça na force te ko zongo e musango koso makambo moko bopoka otika nga po déranger nga te mbongo e utaka esika oyo esprit ozana esprit soko moni mutu amisaka ba $200 ba 500 aza mutu oyo azana itiza ba esprit ya bato mais soko moja mutu abimisa ba genre ba mbongo ebele boye seka azana esprit oyo itiza ka yemoko ngana ko pesa onazala ngana nazala 45 esprit onga na utilizaka de ce na 45 esprit yo epa na ngai na facilité ko pesa yo 45 esprit na ko pesa pe esprit moko o ko utiliser te mais o utiliser na kombo nanga c'est ça qui au monde va tout ça zo bela mettre en mode nguma ozo bela par rapport que numéro nga na pesa yango na po bela mutu na sa nini aya 004 mettre en mode nguma kombo tsu nani pardon pas Yannick Yanguba Yannick Yanguba 00 Yannick Yanguba aba belelio par rapport ya code ya mutu wana po sa nini aya kindoki ezali sorcellerie existaka spiritualité ezali mokili omona mokili nene ya mokili songo comprendre ngo kotala mamuso pour comprendre mokili ndenge nini mokili omona ya genre ya ndenge pour comprendre ngo bato ba comprendre ngo kate ezaka te mokili faut za la bien faut sambelaka non nzambe alingaka lokumu mais ndenge to koma kumisa pe lekaka ndelo nzambe asepela kate ngo mona ba passe pe ngo ya ebele na Congo maître oui. Oui, on a moni a jamais vu, jamais attendu. Donc caméraman nanga kutolinga boka caméra po yaza mona pasteur makambo na mona ngote merveille toto. Bambote belé sika zali na bosa nité conscience nanga Tricia Munguba. Bambote belé siko zali maître. Mot de la fin na yo kaka poto conclure po na komo yo ka déjà bilo ko mo mata. Mot de la fin na ezaka kake batunyo so tout batala ka biso, batunyo so batala ka émission. Tout ça ngo un mususu pona bino moya te sala ngo pour bongo te to sala ngandi pour faire comprendre bino pour faire comprendre bino mo comprendre que mokili yango etambola ka ndenge nini ekinda ka ndenge nini tango yozo comprendre mokili etambola bato boye boza lokola bino na poto boara bozanga mamo ko sala mingi net internet ta bo vandi bo tala ba expliquer mamo boza pe mayele ozui mayele pour na ko sala mamo su ya mabete pour mama mabe eleki ebele na mokili comment ko vivre na mokili comment ko sala digali na yo ko zwa digali mala moko utiliser comme on sala digali non o sala des titres de minutes mamoko fongoli digali ba to musu sala digali fongoli tala ba kisebele soit pharmacie après 3 semaines qui n'était ba kisetika to bande ko loba ke batu bazana poto bazanga eloko o sala fongoli ligablo na ye abatu mususu auti poto la fongola digali na nga o sona sala biloko moko yebo ko yo sala titres de minutes pour ça na okilité na moto pour ça na okilité pour kilité guidara moto kilité comme ça moto calme spiritualité comme ça moto aza moto alobaka belete omwa ka moto kaza charme bato muso ainga bongo te alinga ka loba ngana sala bo bandoko pe bazotala ote ba tala yo bato bele ba uta poto ba ya awo batsa biloko muso simba te mais siko ba koma kotala bato muso ya mta ba kisi muso bazani mta kisi te mais a format eloko na yabi comment ko utiliser ngo pour azala calme maître est-ce que mbongo eli moete totala izakaka souffle mala misato tozala kula mbongo boy okoza na mbongo euti na monde des ténèbres euti place exemple ya mabe ndenge bino lobaka monde des ténèbres maître siko ba mbongo ndenge ça pardon ekoza combien ba mbongo bon eza ebele to ko décliner pour na mona mbongo ekoza loka ba $100,000 ba 5,000 euros na yebi biso no 500 euros biso no peto yebite alors eza loko soko ngo comprendre que eza ebele oye après émission to silisi to singile auto singile to sala to salima harmonie so comprendre que mbongo nango eza ebele o souffle malamisa to pardon énergie na ona kondima te eleka
eleka bongo parce que tant que ça la boy ezo souffler na biso mbali to ça là se permettre biso na énergie na ko kinde nga vo énergie na ngai kinde yo et kinde tant que souffler ezo zongisela yo énergie na yo parce que les avons il y a beaucoup d'énergie pour car des toi moment moko émission c'est bien tu vois moment où ça on a mal à l'aise émission na kata émission poto et ba comment ya osala ça va merci beaucoup na bien so ba fidèle internaute ya Alcas Production. Je pense qu'il y a le mingi zate donc tout le monde est salami to toki donc na katiawa merci maître moi le basuka kato kabwa na numéro contact le basuka eza binomo bomoni démonstration ezalaka musalati démonstration eza musalati ça là ndi mutu musala pas comprendre yango na démonstration ezalaka ke mutu pour comprendre que ça pour bino Congo ka ezalaka bongo so mutu aloba boy bondima ete na poto pesa mutu aloba ne mutu spiritualité azoloba ne normal bon mona ka oui hier vraiment mutu solo mais biso ezalaka fona démonstration sans démonstration mutu akondima ote pona ba rapproche pona côté ya pona koloba o singili oloba ngalinga boya kana ngaite soko moni kongo bisanga tika makambo o makambo koko na kotika te mais so motika mambo oye o tie bisango pia conseil tika makambo siko za na mbongo opia nga oye bisinga opesinga mbongo na tiki mambo na komi à l'aise na ke boka sona ko boka ngo wapi ce côté ni na ebiti pour la contact ko binganga na plus 243 89 91 135 16 wana contact 089 91 135 16 wande ko binganga ngai moko na WhatsApp nyonso kozwanga soko muniki ozwinga te Yannick yango banazawa baza awa o contacter atana facilité kozwanga soko muniki na compliqué yo ponga soko na zaka bizarre pe sous na compliqué bato trop na téléphone soko muniki ozala posanga na compliqué na ngai yo na comprendre na ngai yo te musu compréhensif na ngai eza muke sololi na ngai sololi na ye yana facilité ko komisanga to solo masoto na solo la. OK, en tout cas moi merci bino nyonso botika malamu na site na biso comme non nini Alcas Production TV. Alcas Production TV en tout cas vraiment Alcas Production TV donc botomba ma boza vraiment likolo et ça vraiment bien chaîne elanda maka mingi bolandango poto bino nyonso bolandango de ça la bino bien vraiment bon chaîne ba ventire bazakati ba escroc bazakati ba mbouyer bazakati bo zapete beaucoup na chaîne yo ça la bino bien en tout cas vraiment merci na bino nyonso bolandi maître notre nguma je pense que bo hésiter te o nyonso to azana posa wa contacter aya maître nguma azawana pona ba aide na bino pona osepesa bino pona opesa bino ba solution na makamu nyonso bozana ngo on se retrouve prochainement bye. Alcas Production TV. Ale Kasilembo, mama na ngaye, Ale Kasilembo, Alcas TV, Ale Kasilembo Production. Balobi deux fois te bo s'abonner massivement. Alcas Production TV avec Alain Kasilembo, les grands producteurs, les grands mayas. Suivez toujours. Les chaînes ils ont matissé, ils ont multiplié, ils ont donné un niveau international. Alain Kasilembo, South Africa. Alain Kasilembo. Alain Kasilembo, South Africa. Alcas Production, Alain Kasilembo. Alain Kasilembo, South Africa. Alain Kasilembo. Plein de larmes, mon âme enflammée. Alcas Production. Alcas Production, Alain Kasilembo. Kasilembo, j'aime ça bon mot, Alcas Production TV. Alors abonnez-vous sur Alcas TV. Alcas TV pour toutes vos informations. C'est Bobo Landa, Maramunionso, la nouvelle, la jus d'été, vous s'abonner à Alcas TV. Alcas TV. Balobi, restez branchés sur Alcas TV. Alain Kasilembo veut dire pour la news surtout calamité quelque chose se prépare. Balobi Kokodio Kotongo Zotana calamité. Balobi bientôt 5h30 avec votre artiste Kabose Boulembi national numéro 1.